Mbote mingi na bino bande walandi ya Jomak Show ayo ezali bino Jomak ndenge bomoni na titre 3 égale à 1 kamba bakomi na suka ndenge na loba ngolere nyonso biso tu yaka pona kopesa bino ba information ya nyonso oyo ezali koleka na monde kimbangisi na ndenge moko ya bosolo ndenge tolobaka polele sans tricage na makambo oyo ya papa Simo Kimbangu soko ezali kotrike tant kaka ekokanga yo ndenge papa diangenda konti malobaki yango monter il en restera toujours quelque chose tant vous allez kokosa kokanisa te ke nyonso lobi yango wana nayebi ke son peut-être ezoleka déjà kuna oyo ba moni question ezoleka te peut-être bokomela nga nayebi te sona kota na cellulaire po mingi bazaka po no chekaki liboso te parce que oyo eza direct soko kolanda yango na YouTube oyeba ke oyo tozolekisa ezali show tozosala direct na Facebook nde soko esili tokozwa lien tolekisela bino na YouTube nakanisi bino nyonso boyebi ke bandeko bakimbangiste ya 3 égale à 1 bazokoma deja na suka mpo nani bazokoma na suka pamba te bapromese nyonso na makambo nyonso babandeki koloba lelo bato bakomi komona polele ke 3 égale à 1 kamba ebandi kokoma na suka donc bamaloba nyonso eloko moko na lina bandela wana kolobela ezali nini bino bandeko bakimbangiste ya 3 égale à 1 nkamba toloba bongo parce que moni cerveau ya moto ezalaka un peu faible boye mbala mususu na kose rappeler ba makambo donc mingi bato baza na tendance ya ke loko wana so bazo répéter au mona mutu même azago chakate mais akoma ko chango ka parce que ayoki yango tellement mingi alors biso azo loba 3 égale à 1 kamba so komona lobaka 3 égale à 1 kamba po ko yeba ko identifier tozo lobela nini likamto nito lobela ozani na lobela mo a point belé point liboso ezani yo mutu kenda kosambela na 3 égale à 1 kamba ko se santaka te lokola soki joma kazolo makambo awa eza lokola azo ko attaquer biso batu ya 3 te tozali kaka ko exposer makambo ezo sala ke to koma ndenge to komi même soki mboka na biso lelo eza na makambo eza nango biso toza ba responsable parce que to yoka ki biso so papa ya ngenda nenga prometa ki biso ke toko mokili mobimba ekoya epai na biso bako luka biso yango mona na ko tchabe extrême wana mikemike boza Holanda bozo ka papa diangenda aza Holanda aza koloba nyonso wana ezolakisa ke toza na responsabilité babilaka nyonso papa diangenda lakaki siko biso tozozela tomona ngo est-ce que tosali nini penda we koki ke tomona bilaka wana donc yo muto kenda kosambela na 3 égale à 1 yeba ke responsabilité oyo yo zanango oyo ngana zanango eza munene ke ba kibo moto na biso ndenge tolingaka mingi bakumisa biso tolingi mingi ke même mabe ezali finika ekosala nini ou bien mususu azobanga sino te bakwatake ye non faut kozala na esale lokola ndenge to exemple malamu faut koloba yango mindele epai ya mindele soki likambo wana ekoaffecte ba génération okomona bakotelemela yango mais biso ozalaka mingi ndenge wana te epai na biso eza ke soki likambo wana soki yo ozoprofite nango sikoyo te okolobela yango mpe te donc ozomona kwa comme si ke eza nango na impact te parce que eza koaffecte yo sikoyo te mais mundele ako participer na likambo oyo mingi azomona ke ba génération ezoya ekozala ndenge nini alors mingi bokondanaka biso ou bien bobaka Jomak yo olingi koloba makambo na biso boye na boye mais soki bato pena fo bokondane ezali bato bajournaliste na bino ya ratelki bango nyonso te mais bajournaliste na bino ya ratelki soi-disant bajournaliste na moko mususu mongolo mususu babakisami nayebaka te est-ce que mutu na ye esalaka malamu est-ce que aza na problème na mutu oyo babengaka ye soki godi dia Congo ye mutu asala ndenge baselo bainformation azwi ye nde mutu azali ye mutu atambusaka Facebook oyo ya Ratelki France ou bien Europe Ratelki Europe so otali bobeti na Facebook bokomona Ratelki Europe soki yo ozolanda na YouTube kota na Facebook so na Facebook beta Ratelki Europe ou bien Ratelki France
wana nyonso mibale ezali mongol wana Godi dia Congo aza pena mongol ya solo mongol wana Godi dia Congo ye moto atambusaka Facebook wana okotala ba makambo achaka donc karaté est-ce que mutu na ye salaka malamu aza na problème ya mutu mbala mususu komona ye akozwa ba livre ami tongi awa na nani omona akozwa le musu papier moko munene ami bambi awa na veste akozwa photo ya papa Simon Kimbangu kiangani na mokongo abambi awa akozwa soki cravate ya munene awa atie na kingo donc azotambola na ba papier ozomona soki nini ezaka na kati makambo ba mandombe bani koyeba te eske mutu oyo mutu na ye esalaka malamu soki nini bon joma kozokende bopane nako expliquer soki botali na Facebook parce que na banda kolandele mwa kala mais loko moko auti kotiakala mingi te awa yango nde elingi sikoyo nalobela makambo na ye peut-être bino baoyo boza na ye kuna bokobenga ye bomeka kosolola na ye to bomeka kosolola na bajournaliste na bino ya 3 égale à 1 parce que ezaka même kombo ya papa Simon Kimbangu auti kotia video moko video oyo papa Simon Kimbangu kiangani azoloba eye mvila akende koloba etikali papa Mbenza d'avance route na 26 peto zate bato atro ngala ngaba beti maboko sikoyo na ndenge to komi na periode to komi na ngoyo ke 3 égale à 1 eza kodinda lukutakano eye esali soni bakimbangise ya 3 égale à 1 bakomi na soni pona basa adere na makambo wana ya mabe mais ye aye na video eza lokola moto azwi mbeli azokotia susu na pota video ya soni ndenge wana video ya soni oyo papa Simon Kimbangu kiangani azoloba yango ye mvila akende koloba etikeli papa Mbenza d'avance route na 26 tozali te aye na video wana akati mo extrait alongole esika papa alobaki d'avance ye mvila yango ye akende koloba papa Mbenza atie kaka d'avance route na 26 tozali te azongisi video wana amibengi mutu ya presse journaliste donc voilà bino batu ya 3 égale à 1 batu o esengeli bosolola na bango boloba na bango bato oyo esengeli ke bino soki boza na badisciplinaire na bino kuna bato oyo basalaka un peu moins discipline bobosana te ke église Kimbangisi eza église moko ya monene eza église ya monene sikoyo yo olobi ke ozali journaliste ya église monene boye oza kotia biloko moko boye oyo eza même pas na sens nalobi ya papa Simon Kimbangu kiangani apesaka matei kuna chaque tongo na yo kaka kilte esalamaka bamardi ya bagene mpona nini te koya na matei wana oyo peut-être eko te ya mokili ezolakisa bamessage ya kitoko oyo papa Simon Kimbangu kiangani azoloba na nkamba mpona nini te papa Simon Kimbangu kiangani azoloba dimanche azoloba bamikolo nyonso azoloba makambo wana nyonso alobaka ezalaka bapolémique te normalement bino bajournaliste esengeli bozwa nde message wana parce que mosala ya journaliste mpe eza konettoye mpe image moko boye presque kaka oyo ekokomisa yo satana ekokomisa yo mpe nzambe alors bino bato wana bazali bato nde fo boloba bango okomona motu mosusu akoya na neti ba Lambert wana papa Lambert na motu na ye oyo ya do bango sondirika bamongol na bamongol papa Lambert coordonnateur ya Ratelki na France donc équipe mobimba ya bamongol na bamongol bozwa message ya papa Simon Kimbangu kiangani mosusu bakoloba nango message eza te bon wana ezali motu na motu ndenge azomonela ngo message ya papa Simon Kimbangu kiangani bomema yango na mokili bolakisa tala matei papa Simon Kimbangu kiangani azopesa yango mais okomona moto akomi journaliste yango na bi bamongol na bamongol
donc bazolanda bango individu moko boye azalaka na Californie yana loba moko mosusu awa bino omonaka bato 26 bakipaka bino baza na presse kuna na mokoto RTK bakipaka bino te même mpe na internet baza bakipaka bino te presse na bango ekipaka makambo na bino te mais bino nde bokipaka individu moko aza même pas na presse officielle ya ngai yebaka bino oyo bomona kaka Kimbangu 21 eza presse officielle te ya côté à 26 eza presse à 26 te eza kaka individu moko azosala ba analyse ya makambo mabe oyo azomona ezosalama na kati ya lingomba Papa Simon Kimbangu eza presse officielle te mais si okomona bato oyo bazosala na presse officielle ya lingomba monene boye bazolandela bango individu moko kaka boye azalaka ndenge omona azolanda donc bakoya wana bazwi ta nyonso omona 3 heures du temps baza koexplika kaka ke omoni ebongo yo ozoyeba te ke ye ya Jomak wana nde aza informe te ale bazwi bakati video moko bayeba tie wana Papa Simon Kimbangu d'avance mpe na 26 tozali te oye na video oyo neti soni ndenge wana oye kotya okomona le mosusu Papa Simon Kimbangu kangani asololi na groupe kaka ya bato bango bana kamera batie wana Papa Simon Kimbangu kangana azoyesa bango bato ya asoloba le mosusu na malembe bato ya 26 wana bazoluka baya na nkamba bosurveiller parce que bainfiltre baza ebele ozomona balingi baya na nkamba na nko bosurveiller bango ngai nasi nakomi partout na Kikongo mono ya sonika partout atoke wapi soki okoza motu oyo olobi 26 bakoyambo te soki 3 bayambi yo baza wana bato ya bango wana baza donc okomona bazwike video wana baye nango na internet batie eske makambo ezaka makambo bakotya image nini ezopesa okoyoka matei nyonso papa liangenda ateyaki oyo eza na internet ezolobela bolingo ezolobela bomoko ezolobela bokabwana te ezolobela pasi ya mutu mwindu ezolobela makambo nyonso mutu mwindu azomona pasi voilà bamessage oyo bino bosengeli bozwa boyaka nango na mokili bosala baanalyse ndenge tokodevelope mboka na biso mpona nini mutu mwindu azalaka na pasi boye ndenge nini mise ezosila te sensibilisation na ya kosensibilize bakimbangiste éducation ya bamama kimbangiste vie ya bakimbangiste na poto mundimi azalaka ndenge nini okomona bato bakoya dimanche na église omona bao bandimi ntango bakokende na mokolo banda lundi ti samedi bazovivre vie moko nire baza bandimi te voilà presse fo eya ebanda koéduke babiloko wana ntango babi presse officielle eza koéduke baboloba obongo yo Jomak mpe kasi pwani yo edikaka te ngai ezaka ngai ngai aza presse officielle nde ngai bolobi soko na tomboki na ngai na banotya nanga kofi awa yanga ozomona eza nga bolanda nga te eza nga donc nakotya oyo nyonso ngai nalingi nakotya na ngai naza ni presse officielle ya 3 presse officielle ya 26 naza nga soki nakotya oyo ngai nalingi boyoka te nakoma Kimbangu 21 TV presse officielle ya boye na bote kombo ya Kimbangu bakombatant baza koutiliza yango kombo ya Kimbangu bazoutiliza yango na bato nyonso ekopekisa bango te tomonaka Kimbangu boye na boye na boye Kimbangu boye mutu nyonso autiliza yango soki mpe nalobi ya banda lelo na banotya makambo ya politike eza nga mutu akopekisa nga aza te nanotya makambo ya politike etikali Kimbangu 21 nakotya makambo ya politike ozomona donc ezali ndenge moko te na bapresse oyo fo eya koéduke boloba parce que kuna mpe debe ezali parce que mingi boloba bongo yo Jomak kota naza na peut-être plus de 2000 vidéos na système internet eza na bamessage na bamessage bamusike ezali bamatei ya bapapa ezali baklipe nyonso ezali oyo kutu bango basalaka te oyo basengeli basala ozomona malgré que nakoki kotya na nga oyo nyonso nga na kotya mpo eza nga yo mpoza na Facebook na yo okoki kotya oyo nyonso motema na kolinga ndenge mingi batyaka ngo wana mingi omwana page na ye
ya Facebook aza mingi na ba Ronaldo na makambo belebele oyo acha selon ye mutu apekisaka ye aza te siko soki bozomona mingi Jomak parce que nga na poni mutu moko te alobaki na nga Jomak banda lelo yo ozala boye olobela makambo ya église mutu te ezali volonté na nga mona eke na banda kotia makambo oyo eko rappeler bana bapasi moki mbango ba réalité moko boye eza volonté na nga moko ndenge pe yo ozaka na Facebook oza na Instagram oza na babiloko wana nyonso oza nango différence ya nga na yo parce que yo olobi ke soki eza makambo ya kimbango nakotyanka pampamba ndenge wana eza na nga ya papa simoki mbango nakotyanka pampamba siko ngai nalobi lokola nazotya ya nzambe fo natya yango ezala propre ezala kitoko na investir nango yango nanga ya différence mingi bolobi yo oza journaliste ya lingomba yebaka yo oza journaliste yo moko moto opesi ngai qualification wana eza yo ngai te na même mokomosusu nayebi ke nga moto na journaliste ya bona bote ngai te yo nde ozolatisanga banino wana soki nazoloba makambo ezali na place ya koatake lokola biso boye bino mpe boyeba koreklame badroit na bino etanke bandimi oyo boza kuna na 3 égale à 1 boyeba kolobaki bino bozoyokisa biso soni makambo Jomak alobaki eza ya solo na place bino bokendaka bapolémique mbala mosusu kutu bino moto botindaka bango bino bozotinda bango bongo yo papa nani papa Lambert bino kutu bozoloba eloko te tala kutu ye Jomak wana makambo asala borépondre ye nano borépondre ye botika ndenge wana te mpo bato bazobunga ale bango mpe kuna bake bazwika mwaka kamera bayemba yango wana babia sikoyo tomona nani papa nani papa Matondo Mbiye aye wana fufu na fufu basala eloko te wana bato bapekisa babi papa botika mutu wana botika ye bosimba ye te bato bazopekisa bango bomeka kutu te bokoluka baproblème ozomona akokende na makambo na ye kuna na poko akoya boye babi na nga kuna pare kuna ya Jomak abeti lisusu alobi torépondre mon cher torépondre papa Matondo towana kosala émission moko boye ko mutu wana Californie wana moye te tosala towana mwa 2 heures du temps 2 heures du temps mobimba Job bazorépondre kaka Jomak indirectement individu moko abo azalaka kuna nde na yosi bino soki mpe natomboki na ngai nakozwa musique ya Bob Marley na bandi kotya etali ngai comme yo mpe tala na page na yo ya Facebook makambo nyonso oza nango eza makambo église te wana eza volonté na bino azoloba boyeba kotya eloko na esika nango bajournaliste na bino ya presse na bino bazoya na makambo moko ezaki bokoyoka même soni bokoyoka même soni boye nango na internet kutu papa alobi d'avance kutu na 26 aza te bato kieke sikoyo bandi korépondre bino kaka na bato oyo basi bayokaki makambo papa alobaki kasi awa papa alobaki ke tozali 26 soki bokaboli biso video wana nyonso mibale esangisa yango bozoridiculize nani bino bato ya presse bozoridiculize nani ozwi bato lokola coordonnateur ya Ratiliki France papa Lambert ozwi mongolo oyo mongolo nani akobamba bapapier okuta alati veste abambi bapapier omona mandombe kaka bamba foto ya papa Simoki Mbango atie koto na mukongo atie boye atie na mutu na bapapier ebele so bakoma makambo na kati azotambola nango aye wana sikoyo azoloba na Kikongo ye wana nde mutu azali mutu ya presse ya église monene boye en plus na poto ozoka na poto ozoka ndenge bozokitisa église omona ndenge bozokitisa sikoyo eloko ekozalaka moko est-ce que papa firma azalaki na raison te ya kolobaki 3 égale à 1 kokende de bêtise en bêtise yango alobaki soki tozozwa mpe baraison ebele moko mpe tolingi tomona peke bino makambo olobaki omoni tala sikoyo boye esalami le contraire ndenge bino kolobaki mais ndenge nini tozozala kaka na raison boye moko mpe esalaka bien moko baye bacontredire yo comme ça olukata mwa badéfense non mais mbala nyonso toza na raison yo nabaki nalembi na ngai moko ntango azoba bajournaliste ya kuna bango nyonso te nazwaka exemple awa ya bato omoni bato bakongo kozala lokola bakonzi ya Ratiliki wana lokola bapapa
Ba papa César Nginama Ondengwana. Voilà bato Ondengwana. Donc, azana objectif moko, azana ba projet, azana nini. Mingi ba soupçonner papa César, oh, ye nire yo zakana likamuna ye osugini te. Parce que au monde solo ba to système ya polele sans tricage. Tolo ba vérité likamuna yo salam. Papa César azaka pe munoko hein, ayebte ko loba. Soki pe alinga ba no loba ozala pena guerre azo loba pe. Mais apona ki a sala musala ndenge salamaka. Ozomona azo lobela makambo ya papa Simon Kimbangu, azo lobela boy. Tango batunaki makambo ya 4e président. Extrait wana ezali Zoro Mabia sala ki interview wana. Papa César alobaki ni. Ba misusu kuna babi, ye kaka 4e président. Soki 4e président bilaka prophétie. Siko ye ba alobaki ni. Alobi bon, ngana web sabino boy. Pona bo confirmer que za ye oyo papa Simon Kimbangu alobaki, botala kaka makambo oyo ezoko sala melala ye, botala réalité. Ce que vous montrez que parmi prophéties wana, na réalité za kokokana, et là on bolobi ye. Ce que vous kokana te donc za yete. Azaki na raison. Vous avez mon sagesse. Vous avez mon sagesse. Sikoyo ako postuler les soucis donc za yete. Donc a eu raison. Makambo yo bo kansate ke e ya kaka boye boye. Donc ezo senga pe sagesse moko. Batu lokola ba papa la mère wana ba batu penake ba suspendre ye. Oh, batu lokola ba goni ni nona na nkamba pena ba biko simba lisusu makambo ya l'église kimbangis kete. Aza na botala na page ya YouTube hein. Na kolo ba bino plus de 3000 vidéos. Kana zo ba mongol bino bokolo ba oh boy. Plus de 3000 vidéos. Plus de 3000 vidéos. Jour moko kaka akoko sa ba vidéo ata 200 mukolo moko. Na page na ye ya YouTube. Okotuna ba vidéo na forme. Na ba vidéo mususu okutunga na sala mususu. Na mona ngo kuna nebisa suka kopia ka ndenge nini. Suka pa chaka ndenge nini na yeba ate. Akofanda place mongo donc ba titre mususu atochanga na Kikongo. Yoka papa Simon Kimbangu kianga ni kunkamba. Papa Simon Kimbangu kianga ni diangenda kunkamba. Bilo moko bo ozo ba titre yo mutu ne sala ka be sala ka te. Kota na page ba vidéo mususu mona ba 3 ans passés, 2 personnes ga bataillon. Mais l'obia ko baksa sous 30. Ozo mona ba genre ya bato o bazo représenter lingomba. Après boko tuna ndeni makambo za bo ndenge yango ezali. Est-ce que bato bazana mitute o ke mitu ezo sala kuna na 3 égale à 1 bazate. Après l'obia ko ya ache vidéo moko boy. Tala donc ozo mona buzoba na buzoba. Yango to tuna est-ce que papa firmé azala ki na raison te. Ya ko lobake et ko kende de bêtises en bêtises. Parce que on y a des bêtises. Et ça va bêtise. C'est que yo mutu ya 3 égale à 1. Ole yo mona Jomak ngana zo pesa yo ba donner. Comme ça yo zo ba donner lo ba Jomak na raison dit. Tala. Bo solena tata pasteur na bino ya paroisse. Bo ke ko mona ye. Comme ça bo stopper parce que aza mongol mutu ne zo sala malamu te aza mongol. Mutu na ye zo fonctionner malamu te. Bato ya ndenge wana baza en mesure ya kolobela makambo ya lingomba te. Bato ya mayele kuna na 3 égale à 1 peu bazali. Bato pe baza na sagesse bazali. Or lingaka ezala papa Simon Kimbangu kiangani balandaka ye na poto papa pe ayebi ke message nga nazo pesa bana na ngai ya poto mutu bazo landango 20 minutes message moko eleki bazana ba programme ya ndenge ya kosala uzomona télévision ah boy mais ndenge nini ngaka individu moko na ko kozala plus na makambo ezosala impact na ba vie ya batu ke église munene boye réponse zaka moko bato batelemeli yango liboso baza ba mongol mitu ezosala te uzomona baza ba mongol mitu ezosala te aye na video ache papa zoloba d'avance kutu na 26 tozate papa zo répondre papa vila c'est une vidéo na bino yako lobela donc aujourd'hui image il y a chef spirituel représentant légal non yangwanande
obimisa oyo répondre lokola comme lokola neti batu ya fere na batu ya fali batu ya jibe mpiana na batu ya Werason ya Kofi Olomide na batu ya soki defe papa wemba kufa na ye ozomona biloko wana après bokotuna ndenge nini tozaka ndenge tozali or presse eza na responsabilité ya koédike ndenge nazosala bo naza koédike bato ya kuna naza koédike ozomona naza koédike nazo tala omoni ndenge bino boza wana yango bozomona makambo ezokendela ndenge ezokendela boye parce que bato oyo baza koédike masi ya kuna baza bamongole même si on a une vidéo de 3 minutes na vidéo wana eza na objectif moko boye eza le loko moko eza ko pointer eza par hasard bote au moment que nazongi saki ba image moko boye nazongi saki ba image moko boye oyo papa Katembo azoloba bolimisi nazongisa ba image moko boyo papa Katembo azoloba papa Katembo azoloba na makambo kangana na lukutakano wana ndenge eza boye biso batu wana oya 26 bolongola bango na misala batu wana boye o ndenge eza boye soki mutu ya kuna akufi bokende te soko kei olongwe eza makambo aloba depuis kala aloba ngo déjà depuis kala point nazozongisa ngo parce que nayebi ke batu bazali oyo ke bayokana na makambo wana te bakoyoka ngo siko na illustre wana ba photo son ezoloba image pe ezali eza na mosala moko ezosala soki mutu azoyoka ngo mingi siko akoma même azako tsango kate siko ti ekobando sala maleme omoni mundele ndenge asala nakasi mingi botala na baboîte aux lettres na bino boko remarquer soko ke na boîte aux lettres na yo okokuta na ba lettre monsieur eza kuna ba papier monsieur eza kuna ya ba publicité bato wana babebisaka mbongo mpona kosala ba publicité wana mona nini ba pizza eloko ma ba pizza ba nini ba makambo ebele ba ezaka kuna na kati osi boye otaka boîte otaka ba banque pe sala ba publicité otali boye mais soko yesika na poto okolingo fungula ba biloko na nyonso ozofungula mais soko oumeli déjà na poto oyebi déjà ba lettre nini oyo eza ba lettre ya solo tango fungoli boye ozobwaka kokanisa teke bato na baya bazoba bayebi ke mpe bato babwakaka mais ekozala na mokolo moko okozwama bwa fungoli boye banini na bapizza wana rien batinda yango mokolo nyonso ekozala na mokolo moko boyambi bato na ndako siko futa okomande bapizza namonaka nini moko boyaka na boîte aux lettres kende tala nano soki monaki yango wana tobwaki te kende tala na mesa kuna ta balukaluka ale bazwi papier wana allez bakomande pizza ozomona donc bayebi ke bazosala yango lenso etango bakozwa yo mbongo wana bango bana kodepensa lokola yo okomande ya kokomande bakorécupere yango malembe okokoma numero tout ça parce que mutu aza ndenge wana yango namonaka ntango tozozongisa banini wana yokasa teke eza no na mutu ozoyoka yango me mokolo ezali okobimisa yango na conversation obe na débat ata yo mutu oza na gauche ou bien na droite même yo un nom kimbangisi okomona na débat bino mutu kaka aza nom kimbangisi akoklika yango ayoki avandisi yango akokoma place moko quelque part mokolo mosusu conversation moko boye ezali oyebi kutu namonaka video moko entre bino église wana ya kota nkamba wana nde parce que sina yoka pena boyena autilize yango na lere wana ozomona parce que mutu aza ndenge wana yango nalobaka mingi soki ozosala likambo na yo kozela te omona mutu akumisa yo publiquement boye ekosalama te nde naza boye nayebike bamessage nyonso ozopesaka ya bato bazokwakimila yango bazokotisa yango ezozwa place misusu sans le savoir mosusu sans même le vouloir mais okomona ekozala na mokolo neti bato mingi lelo bakoma koloba qui vivra verra vérité kotika la vérité qui vivra verra bozwili yango wapi
Et ça par rapport à générique on a aussi kakala nous par fumolong azolobango et va na mutu. Ozomona. Okomona mususu na carte d'église, na ba paroisse, ba comment on voit slogan na bango. Vérité quand la vérité qui vivra verra parce que ba yoki yango mingi ezozonga. Quand ça dit que et ça par hasard. Et ça par hasard pour na yebi eloko yo zo pointer parce que mutu ezo sala. Dans le cas ba mongol mususu wana ya ratel kité, mutu ezo sala te. Yo so mona mutako kotsa ba vidéo total ba vidéo eza soki plus de 3000 soki combien. Boko taka na face na botala. Plus de 3000 vidéos et ba vidéo yango ko mona mususu et oumeli 3 mois kaka 4 personnes bataillon. Ba titre moko ezanga tina. Olena lero wana abandana no koluka mayele ni na kosala po message moko boye tango susu ya papa ou bien ya ba papa ba nkamba ou bien to banda kosala campagne ya ko motiver bakimbangise batongamiser boko pe kosala ngolo kola objectif na bino bomi pesi musala wana campagne ya ko motiver bakimbangise ba contribuer pour na miser ici là bobandi ko créer ba documentaire bobandi ko créer ba biloko ndenge na ndenge ba makambo belé oyo kosala ke bato bafungama misu bamona importance ya kosala ozomona mais nyonso wana te yango wana place tokomi na place ya kolobake biso bato tolingaka kaka oyo eza polémique soki na tie video moko papa de ngenda moto alobi okomona video wana ntango ekolamuka eza na ba 400 vues 300 vues papa de ngenda mais soki na tie video un Kimbangis attaque Nkamba, lobi nango 10 000 vies. 10 000 vies, on a ba Kimbangis. Parce que ma Kambo bazoka bien, donc bazoka bien pour la otala yangwana. Vous comprenez? Tout ce qui est polémique, donc bazoka bien. On va mboke za kana on va stress boye. Vous comprenez? Donc afani bazoka loba, yeah, loba. Mais vidéo papa ya ngenda message moko boye za oyeko ya molimo na rien wana a cliquer bo jomba yo mikolo pozo lo bate ozo bate mikolo ya oko malili ba décourager yo jomba natala ke mission o sale mission to mikolo ya mikolo chete amona ki ba vidéo na chaki ya message ya papa ya ngenda bazo sayo ke mikolo yo o chete si o chete no bongo mona ngi na chakwana te na mona ngi na ngai kasi ngana kasi kuto ba décourager yo ba décourager parce que na fanda ki na éditer vidéo na che ozomona nemi so batozali makambo kaka oyo ke mbala mosusu ko contribuer na ngona yo na rien po ozo ngaka ko sepesa matoi na yo l'air bazo ko loba bazo critiquer ka tembo yo kono zo ka bien pe zo ka sentiment azui nena zo loba mongol wana kuna ozoka bien penza ozomona et ngala yebi ozoka bien penza donc ozoka bien soko ba tshela bon to tanga na nani kuna na Mathieu to loba boya bebisi masolo suka soko umeli mingi wana ko cliquer pa mususu zoloba bien joma le la zoloba bien te donc ko loba bien wana ezake fo loba makambo moko boye tout ça c'est que soko na ki na ba sentiment nga siko na so contrôler nde bino et avantage nangana parce que nga na yebi ke bino bolingi ndengwana mais na zape en mesure ya ko contrôler makambo na zoloba ozomona ya mo na ba titre tala kaka kota na YouTube kende cliquer beta Jomac 1 allez cliquer na komba Jomac wana et puis cliquer vidéo banda siko ko tala na kati ya canal nanga tala siko ko mona message ya papa ya ngene tala ba vie vidéo nyonso oyo ezolobela makambo kaka papa na ngene nazoloba ou bien papa moko ya 26 ou bien papa Simoki yanga nazoloba tala ba vie siko tala un Kimbangiste attaque Nkamba 3 égale à 1 boye na boye tala ba vie okomona c'est comme ta cliquer joma ozoloba bien te moyen donc elo yango wana et comme nango wana neti théâtre moko boye donc oye na on a show ya théâtre ozose makambo sérieux o ezo concerné ba génération ezo ya c'est comme ça on théâtre makambo eza théâtre te za makambo ya sérieux
ozomona soki nga nasala calcul te nayebi ke likambo na ye naloba ekosala nini naza na ntina koya na l'exalaire na ngawa te. Et c'est parce que nayebi objectif na nga eza nini. Yo ozala na 3 égale à 1, ozala na 26 égale à 1, ozala un non kimbangiste. Nga nayebi mboka na biso Afrique kobanda na Congo ba Congo nyonso misatu Afrique Papa Diangenda prometaki makambo ekobandela kuna na les 3 Congo ekoya na Afrique makambo ya kitoko oyo ekopanzana na mokili mobimba. Alobaki ekobandela pai na biso. Sikoyo question ezali mituna. Tozosala nini ya malamu pona makambo wana ya kitoko ebanda. To bilaka wana to monango. Ndenge monaki video na tshela bino kala mingi ta. Papa Diangenda azoloba bana mingi na bandako na bino baza ko beta bino baza ko finga bino basala makambo na ndenge me bakoya pai na yo. Ozomona bakoya ekolela epai na yo. Sikoyo question ezali toza kosala nini pona ke makambo wana papa alobaki ya kitoko oke bato wana baye pai na biso po tomona ngo tosani. Ozomona réponse ezali ke tozosala eloko te. Tozosala le contraire. Ozomona tozosala le contraire. Même yo etant que mutu ozokende voyage ndako na yo eza salite olobi bon na changer couleur ya libanda na couleur ya kati kota cuisine na lingi ba tshaba karo makambo ebele ba bongisa ngo kitoko ba nini tout ça na salle de bain donc oza pena na ba vision moko kitoko o engager mutu moko asala la construction abina yo ke OK ngana ko sala ngo e senga $4000 nazana ba connaissance wana tout ça nous va ba sala mais OK ngana zo kende voyage boyokani tout ça ale asali yo devis yo ozwi OK ye atikali avant ye ozongi 3 mois après tant on fongoli porte bokuti ndenge ka kotikelaki yango ba régner kutu donc ba régner ba koti na la place sikoyo est-ce que obimisa mo orozwa mbongo komi pena chèque na yo $3000 $4000 opesi mutu wana réponse ezali okofuta ye te parce que makambo yo lingaki ya sala asali yango te okofuta te biso papa Diangenda promettre biso makambo alobi soki tosali boye tozala na bomoko tozala na bolingo totikali awa tokabwani tozosala makambo ezangi bolingo tozosepela nango pe soki papa Simogenga nalobi d'abord na 26 bato ingeta oh OK ingeta basepeli alors sikoyo soki papa Diangenda ye est-ce que futa biso est-ce que makambo wana tozozela wana tokomona mingi bazosepela ke Kabila longwe d'avance Kabila longwe sikoyo nini oyo tozosala ya malamu oyo tozozela ke oyo akoya wana nde mutako ya kobongisa eza te tozosala nyonso ya mabe chance ezali ke oyo akoya akozala plus pire que Kabila yango ozomona na tous les 3 Congo ndenge moko OK na Angola kuna ndenge moko oyo alongwe a remplacer kanga oyo azalaki lokola ye kuna Denis Sassou Nguesso tingami soki pa alongwe ako remplacer oyo kaka azala lokola ye mingi bazoloba ye Kabila azosakana mboka kimbangu mboka Congo na basakanaka te bien sûr mais est-ce que tozozelela ngo na ndenge ya malamu ou bien tozozelela ngo na ndenge ya mabe réponse ezali ke ndenge makambo ezokendela ezomona ke ekozelela na ndenge ya mabe parce que tozosala eloko te oyo ekosala ke bafuta biso ozomona soki mabe tobeti maboko soki tshomaka yawa alobi makambo 3 égale kimbangisa attaque nkamba 10 000 vies ozomona 10 000 vies video ya papa Diangenda moins de 1000 vies bakomi wana pe bien papa Diangenda mais soki nakomaki titre papa Diangenda
a critiqué papa Simoki Angani. Lobi nango 100 000 vues. Parce que Kimbandi c'est juste à partager ango. Et t'as la vidéo oi. Et t'as la vidéo oi. Et lobi nango mona et mati. On se mona. Parce que y a un monde makambo zo mona papa denga na petit message. Mais azo zoate que a partager. Ap kabolango pe na ba ndeko moko ba mona ke etala makambo kitoko o papa lobaki yango. Te. O ya ko partager et ça o ke bazo lobaka makambo moko boye ya polémique. Yango lobby, ce qui osa Kimbangi c'est ya 3 égale à 1 kamba. Bo tirer attention na ba journaliste na bino. Bat lokola ba papa Lambert wana. Na yo kaka kutu ba Gelkin, ebandeli boso na ba Gelkin wana. Gelkin, Mambo. Moni batande ba bandaki. Donc 3 égale à 1 na moni boza na chance terre. Ba mongol na ba mongol ya ba journaliste ba chaka kuna ba mongol na ba mongol. Liboso ba mongol wana mibale, Gelkin, Mambo. Gelkin ba bimi wana bazui livre ba komaki ya papa Paul, ba dobe tango bale. Kuna bata 3. Yeah! Wow! Bozui. Ba tondi sur internet. Soki mutu la bango bimi kuna, dabasi ye Polo wala. Polo akosuka, Polo ala satana. Tout le monde a satana pena ya satana Polo. Panzani partout. Ba tondi na internet. Et le lo ba sugiwat. Tango ba critique ya ba homme politique congolais bandi, mais bozo sabiso soni. Dans une vidéo awa. J'ai quand même dit à maison civile ya Kabila comme on est mo galou. Akenda na nkamba aza côté ya dans une vidéo. Azoloba les kambo ya Nzambe boko ko sala ngo n'importe comment tie. O ezali ngomba ya monene. Ko finga na kana ba internet na ba TV za malamu tie. Et non kimbandiste. Azo na kati ya nkamba na vidéo. Vous comprenez? Allez, les ba critique on est les gars qui est belé. Oh, bino pe maman bobo de allez, siko na yo ka on dirait ba bengana bango. Ba suka. Allez, siko misusu ba bimi. Okomona na ye ba ta linga nini akozwa ba papier mi bambia. Ozomona bena ki mongol pena donc ki mongol banda kwenti kwen. Mongol. Bon ba oh, ada mongol te yo ya jama kozolo ba ada mongol. Botala na page ya YouTube 3000 vidéos. Na neo ka tozolo boyo ezalaki ba 1000 et quelques. Na espace il y a 2 mois abakisi 1000 vidéos. Lokola ko sakana. Siko akoti na ngambo ndenge nini? Est-ce que mutu ya fan na poto akoko zana mayele ya koyeba teki bazo tonga mise na nkamba. Siko tufoto sala ndenge nini? Bakimbangise ya poto ba mise ezali nini na sala ba interview na sala ba documentaire pour la campagne ya ko motiver ba kimbangi se ba yeba tina ya ko tonga mboka wana ikozala par ba documentaire ba extrait mike ayeba ba jeune ya ba age ba zalaka mingi na ba Instagram Snapchat donc photo créer ba vidéo ya ba mike oko sala documentaire à 1 minute ce qui Instagram et permettra la vidéo à 1 minute. Au cours ça la vidéo à 1 minute. Au cours de makambo ebele à 1 minute. Au cours ça la publicité à eloko il y a 1 minute. D'abord c'est la publicité on a 20 secondes, 15 secondes publicité lek. Au passer message. Mais au cours ça la ngonde ngeni il faut y kolango. Na tangu yo kokoma au sala makambo pamba au sala pe na poto ba cours mususu pe eza peut-être au fele au cours y kola makambo internet na ba librairie. Mais bozui ba mongol mutu ezo sala te mongol pena boche liboso ba wana nde bozo betla maboko yeah loba ozomona bazo sa vidéo moko ezo sala soni boye na ngwana yo parla mbel kasibino bino pe fobo répondre après Joma Kwana tu vois Joma Kwana do dominer belé ndengwana est-ce que ba sala ndengwana ye Joma Kwana azoya ka azolo ba makambo bino pe utika boye on nire tona batute si vous papa la mère a sopani yana baki boza poser te boza ne exposer kasi toza poser bongo ya Joma azolo bake so neni wana kasi biso za poser si vous papa matono pa be kasi toza pe poser la poser te si vous tango ba exposer makambo na ye
ngana lingina makambona te est-ce que basala ndengwana bango balimba bomisa ngai siko mutu mo abenga labi tika papa Lambert tika papa matondo miei Nathalie tata batu veste ezo koke subiente atikali mutu na mutu miku ebimina na mutu oya mama tata batu tika tata batu na salieni na salelo te ye moko aleki wana bongo ye ya joma kadoki no lobaka makambo kuna bazana susi na ngate nazana bana bazoki no lobaka makambo bazolanda ngai bazoluka mutu na ngai ngana nazana bana ngana lingi na makambo te tozoloba makambo ya vérité siko tango bazoloba makambo na ngai bazoloba makambo bazoluka nde mutu na ngai papa simoki mbango kyanga mpa kotika ngai te yo tango bazoloba makambo pa pola awa ozomona osoloba makambo pa pola publiquement comme ça oza kofinga oza kotshela oyebaki te siko ye siko bato ebele bazobenga ngai siko telefone ezofanda te muke kaka boye paa matondo faut répondre ko yango na siko toye awa tomeka mwa kopesa mwa baexplication totala na soki makambo yango eza ndeni parce que makambo wana toza na biso tokokota na banzela wana te ozomona tokokota na banzela wana te dossier wana eza monene bokanisa te ke esila tosalaka bainvestigation toujours tant tokozongisa yango lisusu awa ozomona mpona nini bokoloba bongo yo kotika batangani te bazala na vi na bango bato wana baleki liboso mpona kosimba kombo ya kimbangu me na lukuta sikoyo biso susi na biso ezali to edike yo ndenge nazoloba awa ole botala nga soki nazolakisa boye kotala mosapi na nga te tala kuna nde place nazolakisa yo comme ça ozwi mayele wana obaluki sikoyo boye yo sikoyo tata godidi ya kongo toyebi kolingaki kongo mingi problème na eza nini tala boye ale soki moyen ezali basuspendre ye botiki mosala wana ozomona ozosala mosala ya soni ya koyokisa kombo ya papa Simoki Mbangu soni yango tolobi toyebi te eske mpona papa firme makambo alobaki ekozala de bêtise en bêtise yango tozomona ou bien nini parce que lelo oyo 3 égale à 1 26 égale à 1 bato nyonso bakomi siko bakoyeba susi teke esika nde bakotya zolo non esika bakotya zolo ezali yeba papa na ngenda alingaki nini église nini wana lingomba nini wana oyo publiquement comme ça eteyaka bokabwani nimisanga na connecté nini oyo awa église ya ndenge nini wana publiquement ezoteya bokabwani tokotanga na bon mingi bokanisa peut-être tozoloba makambo ya solo te mais eza makambo ya solo makambo oyo tozoloba na bino ezali baréalité tokotanga peut-être mingi boyebaka te mama Jacqueline mama Ntumba Jacqueline azwaki vision ya likambo oyo bomonaka wana eza yango oyo te ok tokofungola mukanda na biso ya nzambe tokozonga na bapage ya suka tokotanga bokanisa lokola eza makambo ya solo te mais eza makambo ya solo tokotanga na Jean-Paul Gaultier chapitre 450 verset 35 Jean-Paul Gaultier alobi nini bon mingi boyebi kombo wana me eza yango te eza verset mama azwaki vision awa ozomona bokanisa oyo eza chapitre yango wana nde vrai kombo ya verset wana yango oyo tozopesa bino Jean-Paul Gaultier chapitre 350 elobi nini ndenge eza boye soki yo ozali mondimi normalement epekisami te ke ozala pe na mwa haine moko boye parce que mutu wana ye aza nzela moko na yo te okende kolinge ndenge nini ozomona même nkolo yesu alobaki yango rendre à César ce qui est à César ozomona
bopesa na César oyo ezali ya ye. Donc alingi koloba ke eloko eza na sika lango. Soki totali par exemple na jeunesse ndenge eza wana. Mama mpe azwi kaka vision. Jeunesse wana bomonaka jeunesse. Na mikolo ekoya kozala sous jeunesse te. Ozomona? Bakobanda obenga yango mado. Ekozala mado eza vision ya mama azwi awa. Bolobi nini? Adam, est-ce que tango Adam na jeunesse wana? Est-ce que là Nzambe la asalaki Adam? Est-ce azalaki na bilamba? Oh, azalaki na bilamba te. Alors, omoni mama kolata bilamba, eza lisumu. Bilamba omonaka bilamba eza lisumu. Parce que Nzambe tango asalaki mutu, asalaki ye na bilamba te. Biso toye na masumu, tango kaka Eva sumuki mbala moko, allez. Mbala moko ake komi bomba. Donc ezali synonyme ya masumu. Donc biso bakimbangiste surtout ya 3 égale à 1. To sengi bolimbisi. Donc na bolimbisi to sengi na mikolo koya. Soki to koti na kata ndaka Nzambe, to kobanda kotika ka bilamba la porte. Parce que vision ezwami na na Jean-Paul Gaultier. Vision ezwami bilamba ezali synonyme ya masumu. Parce que tata Nzambe, boyoki te na mukanda Nzambe bakomi kuna ke Nzambe le asalaki mutu, ou bien djinn ou bien lobo te, biloko nyonso biloko masumu. Tango Nzambe asali mutu, asali kaka bongo na bongo. Siko biso to sengi bolimbisi. Po nezo koni kolata bilamba. Bozo mona ngote eza normal te. Bato babetu maboko. Yeah. OK. Donc, na mikolo koya soki toye kosambela tobanda kotika bilamba na porte po eza masumu. Eza synonyme ya masumu. Moni tabo kofanda olobali. Siko okola mikolo bakolobingisa mutu. Oui. Ozomona? Parce que donc mutu azoloba makambo oyo eza na sens te. Ezosala pe sens ata moke te. Bato bafandi bazoyoka ye bazoningisa mitu. Soki tato ya bali, soki mariage salami awa, même ala noko na ye, assemble kuna 26, basuka kuna ba yawa te. Bato ba fani na bango. Oui, bazo sepela nango. Au moins tu makamba bilamba, côté ya bilamba la porte. Ils ont sonné neti makasi, mais oyo yake okoki ko kende te na matanga même ya mama na bino. Tata na ya kufi. Soko salaki nini ote? Oh, parce que bana wana ya mukolo mwana mukolo tata oyo akufi. Boko yawa te, boko suka kuna, boko yawa te. Soki yo kante na bango, kor na yo ye, bako ya pa na biso te. Toko chapa pen. Tango bazolo bana bako yawa te, bo mona ngolo kwa maseki te. Soki bo régler yango te, okomona mukola matanga, bako chela bino ba pen. Bacheli bino ba police na porte. Soka balakisi za muta 26 bako blende wana soki osakani oke makala. Bozomona. Donc makambo moko oyo ezosala sens te. Ndenge na lobi awa exemple moko ezanga na motina. Pona olakisa ke makambo oyo ozondima lelo mais eza ndenge moko te. Lingomba ya ndenge nini wana oyo echaka accent na makambo ya séparation. Wa eza lingomba ndenge. Et yo sa adhéré kuna et sengonoka que soko ke dimanche on okuta bato bazé ebele ozobeta musique ke ozo sepela bien ko banga na yo bongo yo ya joma mamoro bana ngasko sina na place na fanda kota coin wana kota liboso wana ba telem sangai tango to sengina ba muta ba telema siko ngana telema siko yo lingi siko ngana sanene tana ke na 26 wana banozonga siko ta batu nyos c'est pas ça wana nga siko eloko yo ozoko bangela ezakaka lokumu wana ubi eloko yo ozoko bangela bio joma ngasiko na milieu na biso ba jeune siko na milieu na biso ba jeune siko ba kotonga ngai ngana sina umele awa na betaka siko trombone na faki nazo imaginer penate ke ngai pena boye ba mona ngasiko na 26 kuna ya mamba soni mon cher siko ba kotonga ngai après église bakotonga ngai na kosuka wapi ngai mutu ya nani
bakotonga ngai. Donc eloko oyo eza ko préoccupé ye eza kaka lokumu ya nzoto boye ke bakoseka ye bakotonga ye bakosala boye na boye aza na susi ya molimo na ye te moni aza na susi ya molimo na ye te. Donc soki buzoba ezokota bato lokola neti na bi bamongolo oyo akateleki oyo bazopesa babuzoba akokritika yango te parce soki akritika yango bakosoupçonne ye. Bino bandeko ya 3 égale à 1 fo botalaka mingi Jomak mais bo attaquer te parce que azo aider bino boye ba ko réfléchir parce que bato yo bakoki ko éduquer bino parce que bamwal bato ya presse wana nazuli bino exemple ya bato ya presse oyo bazaki bakokaki nde bazala na ba place ya kibokonzi wana pona ba développer yango na ndenga malamu bato lokola ba papa César wana ozomona bato lokola ba papa César asa soki mpe na munoko boye asa mpe munoko na ye ayebi makambo ebele akoki mpe koloba n'importe quoi akoki mpe kosala n'importe quoi mais okomona mingi na makambo wana te soki azosala analyse na ye analyse moko sage mais bato moko kaka boye bazorepresente lingomba ya monene boye bango nde babimi wana bakotala boye ya Jomaka che nga mpe na kosala boye ya Jomaka mais bozona exemple mpe ya ngambu ya 26 presse na bango ekipaka meme bino te ozomona baza na presse RTK international eza presse officielle ya kote wana RTK na télévision kuna na bango kuna ezali ebakipa makambo na bino te bino bakasi yo Jomaka ozala ngai eza soki lelo mpe nalobi nakangi ekosala su te ozomona différence nazanga lokola motu nyonso oyo bomoni na Facebook wana na YouTube partout nazanga ndenge wana soki lobi na ye natia makambo ya politique natielanga makambo ya politique bolobaka te presse ya 26 te eza presse ya 26 te eza kaka kimbangiste moko azali na esengo te na makambo eza kobeba ndenge yango ezokendela boye e azosala barappel moko normal soki likambo mabe esalami na 26 tokosalela yango analyse soki yo oyebi yango yaka asala baanalyse oyo awa mpe tomoni likambo eza boye tokosalela yango baanalyse mais lokola tozotala ndenge tozomonela tozomona ke eza mingi nde 3 égale à 1 kamba nde ezoteya bokabwani na bandimi ezoteya bokabwani na bato ya mokili toyebi kuna nde tokomeka tolamusa bato comme ça bato bacomprendre ke makambo oyo 3 égale à 1 kamba azosala yango nde ezozongisa biso nsima ozomona accentué na bajournaliste na bango basoi-disant journaliste bato lokola bapapa Lambert wana bato lokola bamongolo oyo papa Godi dia Congo akobima kuna akoloba makambo ko soki nazoyeba te soki ye koma akozo mbala mosusu namona azwi bible yo so mona moto atia bible na lipeka akangi elastique awa ozomona atie bible awa sa one bible ye wana zoya batia foto ya monene ya papa Simoki Angani na nzela azotambola eza soni donc namoni moto abeti kuna tokokata awa en attendant